na kati ya vie ya biso ba chrétien eza ya liboso ko consoler biso na ba défaut na ba problème na makambo biso tozomona to mériter te mais cet esprit so ki aye apesa ozo mériter. Vous comprenez? C'est ça le rôle de cet esprit. Eza ngana mona kaye apesa biso bolingo bolingana nzambe. So olingi nzambe olingi camarade ya fandi. So olingi nzambe okolinga voisin na yo. So lingiza lelo toyambi mosali ya nzambe moko tant que bayimbo comme ça été aza mosala nzambe mo aza très puissant pour parler sur spiritualité et pour parler sur Saint-Esprit bayibele ya mokili ebaka Saint-Esprit aza nani aza moto aza elilingi to ndenge nini bato nde bayebaka rôle ya Saint-Esprit yango lelo toyambi moko ya baserviteur ya nkolo a parler sur Saint-Esprit. Nous avons présenté ye moko se présenter. OK, comme on a pasteur Marcel Kayembe. OK. Naza na église na Mombele avenue Pila 28. OK. Pasteur Marseille, boîte leur partenaire natie Belgique, Allemagne, Français. Nous avons beta masolo o belé a bato ba tout ça ba na mingi. Comme la Saint-Esprit. OK. Mais bien mais par Saint-Esprit ni ko belani cet espace en nani za moto za nani. OK. Saint-Esprit ezali mon côté. Parce que ce par le bien esprit eza mon côté. Parce que Yesu ye mokonde azoloba botika ngana kende. So na kepa papa na rotona bibo musungi. Saint-Esprit soki eza kati na biso ezaka lokola aza aide. Parce que na temps o muntu aza fatigué nde batinga aide. Yesu azoloba botika ngana kende na tindela bino Saint-Esprit. Yesu ki aye akoloba muntu mususu ta kolobaka ngai. Je crois que ce qu'on a le Saint-Esprit, on a le Nzambe katina. Ce qu'on a le Saint-Esprit, on commet automatiquement moi dans Nzambe. Parce que Saint-Esprit n'est identité à ma chrétien. Ce qu'on a chrétien, vrai moi dans Nzambe, pour bien moi dans Nzambe, il fallait on a le Saint-Esprit. Sans Saint-Esprit, on a mon tout Nzambe, mais on a moi dans Nzambe. Le Saint-Esprit eza molimo oyo nzambe atikala biso lokola elembo signe ya oyeba ke naza chrétien. Je crois toujours soko ofongoli na Romains 8 dozo comprendre le Saint-Esprit. Il le lobby clair, le lobby Saint-Esprit ye kati na biso azolobela biso epai ya papa. C'est soko za na Saint-Esprit. Je crois que automatiquement molimo mon santo wana kati na yo ye nde akobanda ko sengelo e papa parce que tamba lobi nzoto eza fatigué ye aza fatigué allez mbagati c'est ça le rôle na ye yangwana. Je crois tant ngana komi fatigué na komi na ba problème ye azoya pona asala nini au secours. Est-ce que vous comprenez? Parce que mutu aza Saint-Esprit kati na ye et donc automatiquement yenda zozo rôle bisika na ngai. Mais comment tu conseilles ngati moment to zozo nazo senga nguya Saint-Esprit nguya ekite kati na ngai c'est que nyonso nga nazo sala lelo lokola Paul azoloba clair abi nyonso bozo mona na Paul na sala lelo eza ngai te eza Yesu wapi Yesu mais eza Saint-Esprit parce que eza kati na Paul yango ndezo présenter Jésus automatiquement. Parce que Yesu azoloba soki na kei muli mwana ta waoya awoloba muntu mususu te awoloba ka Yesu. Est-ce que vous comprenez? Je crois que tout le monde a bon zambé à battre les mots. So muntu abeta tolo
que akosenga Saint-Esprit te. Non, aza chrétien. Vrai chrétien, il fallait andima Saint-Esprit azalaka. C'est ça. Pasteur Marseille, nengni toli koyeba ke moto za na Saint-Esprit katina ye. OK. Tu peux moto za te azana Saint-Esprit te pe katina ye. OK. Mais tout le monde na ba mangombe belé ko na moto moko ba ka eloko mo ba zuki tout. Voilà. Ya bien on Saint-Esprit to. Non. Bon, OK. Ezali na mutu soki ayambi molimo santu elo liboso eza na badon par la langue prophétiser tout eza badon donc Saint-Esprit ayaka kopesa mutu eza misala na kati ya Saint-Esprit mais ngai so mutu ana Saint-Esprit eloko ya liboso esalaka na rôle monene ya Saint-Esprit namona mingi bolingo c'est rôle eza malamu na kati ya Saint-Esprit. Mutu aza na Saint-Esprit 1 ana bolingo ya mibale aza na kimia biloko nde ezwaka rôle monene na kati ya bomoto na kati ya Saint-Esprit parce que Yesu ye moko aza bolingo Saint-Esprit aza bolingo soki oliambi Saint-Esprit elo aliboso apeso kimia nde apeso bolingo c'est ça nde rôle ya Saint-Esprit so oza bolingo te mpona ngai oza pasteur so oteyaka sans bolingo non ngai namonaka nde rôle ya liboso ngai namona Saint-Esprit soki ayekaka moto akopesa bolingo ya muntu lokola yo lokola bango lokola kingani omoni bolingo Saint-Esprit akokritike moninga parce masa so olobi bolingo wana nakokocontredire yo mwa mokie komona ke bai on va faire la sens au kit na bango ba restriction voilà il y a d'autres personnes qui va se rappeler na bolingo cela veut dire que cette espèce va rappeler quand na bango fait non c'est des bouquets parce que le bisi bisi bolingo mais Saint-Esprit le bolingo la kamuto que na tête de ce kat là il appelle la moto moto souper à ça va rappeler diable mais ça appelle la bolingo pe kat ya ba topé non c'est na ebisa ok différence ezali bolingo ya Saint-Esprit na bato wana toza bolingo moko te parce que ye akokaba après akozela quelque chose epa na yo tika na ye biso diable aza na bolingo te diable na vie na ye akokabela mbongo après asengi yo mwasi akokabela mbongo après asengi mwana mais Saint-Esprit soki apesi yo bolingo je crois okozana bolingo ke soki osaleli mutu après okosenga te eloko moko ezongela yo parce que tozomona bato bazopesa bato biloko atangisi mwana bato mwana ndeko na ye atangisi classe mwana akomi boye un moment donné CV wana ekomi 0 tozomona bolingo mais soki mwana wana atamboli akomprendre tata mwasi mutu atangisi classe abloke yo mais bolingo tozoloba ezaki sans intérêt bolingo sans intérêt amour sans intérêt sans intérêt loko moko te azozela nsima soki tolandi bien na bokebi diable apesaka motu bolingo avec intérêt voilà galata azoloba yango galata azolobela yango so otali na galata lolobi elo ya liboso Saint-Esprit so ayikata motu elo ya liboso apesa bolingo bafruit wana batangi nini bolingo kimia je crois que biloko mibale nde ezwaka rôle monene na kati ya motu aza na Saint-Esprit omona mutu aza Saint-Esprit anviaka penza te akomona mutu aza na mbongo akomisi nzambe Dieu merci parce que lokola opesi ye elobi opesanga mais mutu aza na bolingo te akobanda kokende koanvie tika na biso mutu aza Saint-Esprit aza mutu moko azalaka mafu c'est ça parce que aza sûr na eloko eza kati na ye parce que nga nalobaka Saint-Esprit Yesu akufi balobi même Saint-Esprit nde ekei elandi Yesu na bawei esécusie mais pourquoi ngai misana ngai ekoseka te pourquoi ngai makambo na ngai ekoseka te c'est-à-dire que Saint-Esprit aza na rôle monene na kati ya vie ya biso bachrétien eza ya liboso kokonsole biso na badefo na baproblème na makambo biso tozomona tomérité te mais Saint-Esprit soki aye apesa ozomérité c'est ça rôle na Saint-Esprit eza nga namonaka ye apesa biso bolingo akolinga nanu nzambe so olingi nzambe
olingi camarade ya fandi so olingi nzambe okolinga voisin na yo so olingi nzambe okoyina mutu te mais comment yo okozala ozana ozokende église mais oyini mutu non oyambi saint esprit te okende église eza koyamba saint esprit te oparle en langue peut-être mosu aparle en langue mais aza na saint esprit te parce que bato oloba mpe wana basala mpe mais aza na saint esprit te parce que écoutez nakati yo te eza saint esprit na esprit okoza muntu wana azosala esprit mais biso toloba saint esprit oyo ewuti oyo promesse na biso oyo yesu alaka biso bachrétien c'est saint esprit so okomi kaka chrétien automatiquement odiami yesu fali ozala vraiment na eleli okoya liboso ya oyemba eza ke saint esprit eyaka kati na muntu soki yo oza nango besoin. Par exemple ozala na église tosenga saint esprit eza lokola mwana aza na classe yo okimaka kaka classe so bakomonaka professeur anglais aye yo osali okimi jokoza besoin nango te saint esprit azwaka yango na foi na kondima jokoza posa lokola oza posa mutuka libala na posa saint esprit c'est ça mutu mosusu na église bakoloba senga saint esprit aza nango te ozomona saint esprit bible ezoloba romain ezoloba clair abi ye ayaka mpona kokonsole mitema na biso ya mibale koyebisa na esprit na yo ke yo oza mwana na nzambe sozo comprendre oloba ke nga naza mwana na nzambe ya mibale azoloba clair alobi nini molimo wana azoganga kati na biso alobi aba père c'est-à-dire que soki oza na saint esprit ye nde azoganga kati na yo mpona koyebisa ke vraiment automatiquement oza mwana na nzambe molimo mosantu bazwaka molimo mosantu na kondima soki ondimi olingi saint esprit ye mpe akolinga yo akoza pembeni na yo koma yo oza mwana na nzambe ozokende église sans saint esprit non yango nde omoni koyinana eza na église parce que so moto aza na église oza na saint esprit moto akosenga pardon pardonne soki oza mwana na nzambe oza na saint esprit afandi kati na yo aya kosala effort que place yo bandi koagir yo bandi koagir place na yo nde role na ye alors toza bachrétien toboyi te motu mosusu akende église tosenga molimo mosantu akipaka te mais eza na motu mosusu soki asengi akende na église asengaka saint esprit parce que na kati ya saint esprit ngai nazoloba nalobaka ngo na vie na ngai nalobaka soki oza na saint esprit oza riche parce que nyonso eza kati na yo parce que yesu azoloba te abi eza eloko mosusu te soki molimo wana ye akiteli yo afandi kati na yo akoloba moto mosusu akolobaka yesu akolobaka ye c'est-à-dire que azotémoigner kaka yesu akotémoigner eloko mosusu te je crois que yo mosala eza nini eza kaka kosenga saint esprit kita kati na ngai nguya wana kitela ngai kwemba role mosusu wana badon ezalaka bafruit ya saint esprit soki aye apesi yo moto mosusu akozwa parle la langue moto mosusu aye akabele badon donc eza eloko mosusu mais fruit ya saint esprit natali eza eloko te eloko eza te nazoyebisa bo eloko eboma biso ya mwana nga na doyen nga na adoye nonono ye ampaka amukolo nde baza lokola na ti exemple ya baeli voilà babapaka mais saint esprit eza kaka moko oyo yampaka te tomona yango te parce que so yampaka ezali peut-être yesu alingi aloba na ntinda bino molimo mosantu oyo ya bampaka oyo ya bamikolo non peut-être don aza nango lelo na église na ye mwana moko ya moke akozala nango parce que ye nde azosala choix eza biye te paster alobi o non nalingi na église na ngai mwana moko abima non ozomona alors lelo ngai nazoloba bolingo nde eza mokie par rapport a bapolémike oyo ezoloba lelo ngai na adoye ngai na aboyi non sikoyo ye yezu oyo asala biso parce biso tomona ye te akozala baage nini depuis abotama akufa mpe akozala baage nini mais yo obotami kaka mikolo ngai naleki oyo te epa na ngai biloko wana ekotaka te
ata na loba na bi soki na komi ndenge nini soki ndenge nini o nga na leki o te nga ninga biloko wana parce que avant yo bakumisa yo kumisa na moninga ndenga nazalaka nga namona bato mosusu batei na église na taille na bino no kaso atei bien nake nasengi mpe matei nabi ah mon frère bon nafungula likambo ya paster avie ampaka un jour na voiture na bando composer matei parce que monde to composer matei muntu ayebi soki ye azaka afungoli mbala moko asali na sali déjà thème na sali verset liboso ya mibale eloko wana elinga nabi ah na so ifale na joie nzambe songa na joie verset oyo verset ezalaka wapi déjà naza nango na mutu mais verset ekimi ngai nakumba mutuka batuni question frère moko atuni question na émission asalaka soit pesi verset onga na bando oluka be verset tel bobo ah na termis moko na zwi big alors omoni kolanda pasteur matin na ye ezala lisumu te mpona ngai na mosumukaka te nalandaka bapaster Moïse Mbi bapaster Boye nalandaka denilesi na uti kolanda non afingi te alobi kofinga eza autre chose te afingi te omoni tala bajournaliste te omoni okotela te afingi te alobi eza kofinga eza elo mosusu alobi kofinga te alobi afingi te kofinga eza elo mosusu alobi na ye parce que oyo afingaki bali bakende na leta mais alobi na ye esuki bongo tala omoni soki makambo ya bapaster boyeboye ngai nakoyebisa nayebisa mpe bato mosusu omoni moto asala likambo fallait autour pourquoi osalaki yango apesa raison na ye avant nga na condamné nga na condamné moto te soki asali likambo mbala moko nalandelaka mpona yeba pourquoi asali yango ozomona tozala nga nalobi so toza na bolingo soki namoni ah ye asali mabe soki oza na bolingo okoyebisaki ah vie mo place wana osabi olie okende mopanzi oloba ah vie wana asali mabe te nde ezobonga biso yango wana nga naza na yo so omoni ke na cafe osani oyepa na ngai te no omoni mate wana te olobela ya paster wana so nayebi ke nasali mabe nakosala pardon mais place wana ntango ye alobaka nga naza na nini na ye wana nalandaka sikoyo est ce que nasumuki Pasteur Marcel est youtubeur. Donc, oui, parce que dans la émission, la biso vraiment, pour la pasteur Miniti Mingiti vraiment, depuis 25 déjà, vous esquissez biso pour la qualité à son, que oui, qu'elles sont vraiment, et pour décevoir à Bino Mouké, parce que c'est aussi moi, là, technique, vraiment, à la veille émission, la biso. Pasteur Marcel, ça m'a pasteur Marcel Osunga, maman tout ça bien Goya, va micro madame Goya, et pour permettre à Bino, pour la émission, en exclusivité, donc, savoir plus TV, donc. Parce que marché de comme na suki émission na biso na bi ke bana yo kozala nini bai bana nzango kotala yo na bai bana bata moki ko botala pe yo de bana kozala nini envers ba OK lo bana ngai ya suki ezali fallait bolingo en général so lingi nzambe na yo toza na bolingo polémique kozala te so za na bolingo so muntu alali nzala o critiquer ete so za na bolingo so muntu atambola makolo yo za na jipe na yo omona muntu pamba te so za na bolingo je crois que bolingo eza nzambe je crois souci na ngai mingi ata base ya matière na ngai ezaka amour base ya matière na ngai na église na ngai na te ya mingi bolingo parce que omoni so toza na bolingo papa tokosala makambo ya minene moso muntu ana bolingo alingi quartier na ye alingi bana na ye osala bango bolamu et so muntu ana bolingo te osala eloko moko te parce que olingi te mais bolingo ebundaka po esalaka bolamu parce que so muntu a bolingo elimbisaka so oza bolingo olimbisa bato facile mais so oza bolingo te ozalaka mutu ya bapolémique baboyi oke gauche lelo ozala oyo lelo oza na oyo bolingo nde général ya makambo nzambe eza na kati ya bolingo c'est ça bao bazolanda biso ngai mingi naza base mingi bolingo donc pasteur aza bolingo base na ngai eza bolingo linga muntu ndenge omilingaka est ce que yo komibeta yo komifinga
sous un boulot est-ce que c'est ça base na biso ba chrétien fallait tous en avoir moment wana to kende liboso to koza bomoko ba kolonga biso mais tant to koza ka ba division ko yinala non ba kolonga ka biso voilà c'est ça. Pasteur Marseille to question matondo mingi moi dédicace moi des personnes les athées Pasteur Marseille ah ba bazé belé parce que on va passer d'abord à ma banga déjà ils sont côté na ko ba libanga mais là ils sont muté mais na ba bazé belé basé belé je crois na église na mobimba na bana na nzambe nyonso ba serviteur en général et ba tous ba yebi na komba pasteur Marcel je crois na tondel bango bolamo année où ils a né biso molimo je crois nzambe na ngai apambola bango parce que ba c'est pe na maluba na yo na tandike moi numéro de téléphone te moi mon arrangement peut-être vous avez oui téléphone na ngai ekanga te 84 heures sur 24 heures 0 heure à 0 heure na kanga téléphone te 0 89 762 14 11 89 762 14 11 Merci Pasteur Marseille. Na pambolio mingi pour un effort. Je crois que les embarrassés maté, les embarrassés gâtés, tout le monde a la monnaie. Merci beaucoup, Nzamba Pambolari. Bayimbo ka télévision de petit nous merci mingi ba o ba suivre vraiment tana bango ya kunanda émission na biso savoir plus sur sur la masolo mingi na ba pasteur na ba kandia nzambe na ba mission chrétien etc pour en savoir plus. Donc pour que ça m'a dit ba écouter pour na son la système mingi pour na son pour que ça m'a dit ba écouter sans plus tarder la pesi Mosco Sembe Mbote Belé na sima caméra pour l'assistance na pesi Mbote na papa Dani moi na pasteur Marseille na pesi Mbote Belé na pesi Mbote na petite sœur propre Nathalie